Mbote bandeko batali ya Rekingushemo TV, bokota bomi abonde wana bakoti te, bakoto basapotaka biso, merci beaucoup. O mpe balingaka biso te, topesi bino kaka merci. Me boya kokota bomi abonné mpona banews matière eza kaka topesi nani oyo nazolobela mingi mpona famille libota. Napesi, topesi mingi, tosepeli na conseil ya mobala mayele oyo babengi Jimi Mwana Lemba. Jimi Mwana Lemba afandaki, akanisaki aya kopesa ndeko Sila na ndeko Bellevie liteya, conseil oyo tobengi na français. Ebele bayaka mpona wana te, ebele bakoya aza oyo nga moto asila, aya nga moto ya Bellevie, atie songisongi entre bango. Ntango bombe ekoflasher po makambo ebebi. Me mwana mobali oyo Jimi Mwana Lemba akanisaki aya kopesa conseil ke bato ya théâtre, bacomédien, bama boza bacomédien, mosala na bino eza nini? Théâtre. Théâtre wana ezali boyaka kopesa bahistoire. Bahistoire boyaka kopesa wana esungaka mabota moko, esungaka bato moko, esungaka famille moko, esungaka bacouple moko, esungaka bandumba moko, esungaka bana université, bana classe moko, esungaka miyibi moko, esungaka bandoki moko. Théâtre wana esungaka bato ebele. Bofana na mosala ya théâtre, yango nde babengi bino bacomédien. Kicomédien ya kala ezalaka mpenza théâtre. Oyo ya lelo oyo ya monde oyo, monde ya béton, monde ya makambo, okomona comédien bokomi kotika mosala na bino ya kitoko ya kithéâtre, bokomi baconifoite, bokomi bajournaliste, bokomi makambo ebele. Sikoyo ntango yo ozokende tika théâtre na wana, okomi moto akotiaka songisongi entre bino bacomédien, surtout oyo guerre esi eflasher, oyo ya Bellevie na Sila. Yo motema elalaka te butu, ntango baninga bazolala, bazolota, yo makanisi na yo otiaka na motu oyo ezalaka sujet du jour, oyo kosala na kosala nini lobi nango. Okokende otia songisongi, okoloba makambo ya lokuta, to okomi komifiatu. Me komifiatu, soki komifiatu yango ya kokendaka kotiaka songisongi na mabala, bato olingi komona na kati na bino te bacomédien bayokana. Olongwe comédien to comédienne, okomi mpe musicien. Yo komona mokolo nini musicien akoya kosoutenir oyo comédien? Ye mpe akoma moto ya théâtre, aya kolobela makambo ya Bellevie, Sila, aya kolobela, aya kokotela makambo na bino ya théâtre, azala comédien lokola bino. Omoi nde bozomikitisa, ntina te. Me yo comédien okolonga okomi musicien, yo comédien okolonga okomi mama songisongi, comédien okomi oboma mabala. Bato bozopesa exemple nini? Bomoni, bozoboma mosala. Mosala ya kicomédien ekufi. Yo comédien otiki mosala ya kicomédien oyo mpo ozwa succès, okomi otielaka baninga poison. Yo soki semaine eleki te, otie songisongi te na makambo ya Sila na Bellevie, motema ezala kimia te. To soki okoki kotia songisongi te, faut koluka otia matière, okoma yo mpe journaliste, okomi fiato. Soki komi fiato, oloba sikoyo mosala ya théâtre otikeli nani? Mama, mosala ya théâtre otikeli nani? Ya mobali esika bino bozokende okota bosala mosala, bato oyo esika bokendaka, bango bayaka te bazala bacomédien, Sala mosala oyo eza don na yo, mosala oyo osinyaka, oyo oliesaka yo, elatisaka yo, efutelaka bana kelasi, eliesaka mama no, efutela papa na mama na yo ndako. Yo soko ntango olongolaki comédien wana, oke kote mosusu, olingi okóma nani kuna nde kozwa succès? Yango nde ndeko na bino Jimi Mwana Lemba araisonnaki. Ye azalaka te na butu. Ntango yo okanisaka otya songisongi entre Sila na Bellevie, ye Jimi ye akanisaka nini tokoteya. Mpo te baninga na biso na bayokana un jour, baninga na biso ya théâtre bazalaka na théâtre. Na ndenge Jimi mwana Lemba aleki kopesa conseil, yo sikoyo kaka yo moko wana, soki yo ya mobali to ya mwasi nde okoleka, soki okende kofinga Jimi wana, ntanga ye na likanisi ya kitoko, yo kaka mpe soni ko. Bayebelako na théâtre, bayebelako na miziki te. Koka miziki eza mabe te, kokomisa moto ya miziki eza mabe te, mais yo ozokende komisala, okoma neti okomi mpe journaliste ya nsima ndako. Baya mwasi, botika boma mosala kaka bino nde bobaki Kongo ezobonga te. Take soki ozalaka moto ya théâtre, fozala na théâtre wana mpo bobongisa culture ya mboka na biso, bobakisa 1 plus 1. Yo komi okima mosala ya culture na biso oyo yo oponaka comédien, okomi okende na miziki, yo kisongisongi, yo kijournaliste, yo ya communifiatu, nyonso ekomi yo. Moto na moto asala mosala na ye. Botika songisongi mpo batala bino, mpo bayeba na mokili. Ozwa succès, faut otanga nkombo ya Bellevue na Sila. Soki otangi te, toyokobakisa na Ursile akota na page na bango na molongo wana. Soki otangi bakombo wana te, yo bakoyeba yo te, bakomona yo te. Eza ntina te. Naza na mingi te. Akobo aza mato akoyoka, ayoka. Tika nde kisongisongi, landa mosala oyo osalaka kicomédien. Tika bikatakata nzela. Lelo yo koto oyo, koto oyo ozoluka succès yango, succès yango mpo oyebanaka na yo te. Soki otangi koma bato mibale wana te, Sila, Bellevue, oyo kobakisa exil, yo bakoyeba yo te, bakomona yo te. Toyeba yo, tokende wapi? Biso tokolanda kaka bao baBellevue wana boya kotangela biso na baSila, tokolanda bango kaka. Bango nde baza na page. Yo moto ozwa kopesa sango na bango, tokokende wapi? Tokoyebona nini? Toyebi kaka Bellevue na Sila na Irsi nde basimbi poto, mpo bino nde bomatisi bango te, bino nde botomboli bango. Biso tokotombola bango. Naza na mingi ta koyoba. Bandeko, bokota na famille ya libota. Ye wana Bellevue, mwana famille libota, abimisi film na ya sika. Bokotokoto, boyeba ko tala yango. Eza na baexemple na kati, eza na mateya na kati. Théâtre ekomi lisusu mpo théâtre etalema, mpo bato bosala théâtre, faut boloba lisusu babêtises na kati, saleté na kati. Tant que boyebi ke théâtre, balobi eza lokola éducation, ezopesa biso éducation, ezosunga biso na éducation moko boye. Moto akozala arataka éducation, arataka conseil, tozwa kozwa yango na théâtre. Sikoyo ntango soki moto arata te, arata éducation, azoluka conseil moko na théâtre, akoti boye, akoti kuna kaka basaleté, bêtise sur bêtise. Bozobosanaki toza babantu. Théâtre wana totalaka na bana, kasi bana mikolo basi bafongwama mayele. Mwana 9 ans, 10 ans ayebi ke oyo plus oyo eza, oyo eza boye. Bozokota bolakisa so banzoto, ndenge oza nsima monene, ndenge oza nsima liboso monene, totolo ndenge vimba, babêtises na kati. Mino kasi mpo botala théâtre na ntango ya kala, bamama Eyenga, bamama Alinga, bamabele, bapapa Kwedi wana, ntango bazalaka na ntango ya kala, bamabele, bazeke, banani tata banda kotala théâtre ntango ya kala, eza est-ce banda kotia babêtises? Tobanda kosepela na bagroupe Salongo wana mpo na mateya. Bobanda koprononcer babêtises na kati te, ke tala oyo boye, tala oyo boye, oyo alata boye, adenda mpo aza monene, atia kola, tomona baforme na ye. Ezalaka te, mais bazalaka na succès, bazalaka na bato banda kotala bango. Bamabomengo wana, Bazalaki na succès makasi. Ya bino oyo ya lelo ekomi mpo bosala théâtre, mpo bomonaka théâtre eza kitoko kitoko, il faut kaka boloba babêtises na kati. Mama, toza na bana, eh? Oyoki, tobi yango eza éducation, théâtre eza conseil. Sikoyo bino bokomi komal éduquer bana na biso na bacouple ya biso ya bafamille. Bokomi wapi? Eza kosala théâtre nde faut loba. Il faut babêtises oyo, libele oyo nini, oyo nini, oyo na se kuna, oyo boye, odenda, olakisa mipende, olakisa tolo. Eyosala biso nini? Ekosala biso nini? Bozongela idéologie ya bamama ya kala, théâtre, idéologie ya kala ya théâtre, ndenge ezalaka bamasasi wana. Bozongisela baidéologie wana kala, babodo ya baelombe, ya bamama bomengo, bamabele, baesengo. Bozongisa idéologie na kala, baza kola babêtises te na kati ya pasi. Yoka, soki olobi bêtise nde tokosepela na yo, nde tokolinga yo. Tokolinga yo te, tokolingaka oyo osi bopusi liboso, oyo bopusi biso liboso na théâtre. Ekomi makambo nyonso Bellevie, Ursile, Sila, nde biso bato wana tokolinga. Tokolinga yo te. Yo ozwa koloba bêtise, yo moto ozwa kotia songisongi na kati ya groupe na bino, na kati ya Sila na Bellevie. Yo ozwa na matière, mais tokolinga te. Bango nde bazozwa succès, bino bozotikalaka nsima. Mawe, ntangaka na bêtise ezalaka te na théâtre, ezalaki éducation monene. Bozongisa makambo ya kala. Adi bokotokoto, bomi abonner na Arrête Kilimbu Shembo TV. Masolo eza wa, masolo eza wa. Yo kotikala kaka oyo yaka nsima, âge bakotala, boza na 50, oza na 40, oza nsima moninga, ntina te. Mpo bamona kaka na télévision, mpe na nsima na yango, ntango bakomona na télévision, ololoba makambo ya bien na kati ya télévision, ozoloba makambo moko asongisongi na kofinga bato, ya na ntina te. Makambo ya bêtise sur bêtise, makambo mpo ozoka na moloko ya bêtise wana, makambo ya nzoto nyonso wana ozoba yo mpo oza nango na nzoto, se komifingaka yo moko. Mpo soki olobi eloko tel, oza na yango. Olobi eloko te, oza na yango. Sikoyo ya moningo okende kofinga ni mpo yo mpo oza na yango, ta mosu yo mpe nde eza ya mabe koleka na kolumba. Ok, see you, bye.